Kinshasa ebandaka na Kitambo baninga ebandeko Kinshasa ebandaka na Leyote yala oyo oyo bana kini bozwaki te ya kopose ba question boloba nani akoki kolobela bino. Ok, Centrale Télévision epesi bino opportunité ya korépondre na ba question o bozwa te ya kotuna. mboka ya kaona anarchie le 24 novembre 65 date ya Congo. Très heureux de vous retrouver devant vos postes de télévision fidèles téléspectateurs de la chaîne Centrale Télévision. Bonsoir. C'est l'un de votre émission que vous avez toujours tellement de suivre en réalité à Kini présenté dans les 6 mois pas à Kini la justice chassage que Kini n'est pas dans la réalité trop dans mon cas. Ceux qui te bandent qu'on fait la réalité à Kini, donc on a la dépasse de la bande de sous comment la bande moyo ça na télé on va nous sous akoka ko préférer ko kene ko songa na ba village kwani parce que qui les ont pela ya kosakana te balobi boko yebisa déjà que non bande ko baza libanda ba ya déjà ko rejoindre les centres de télévision et émission réalité qui parce que le seul mois aye na pensa aussi sur la vie le seul mois aye na pensa aussi pour na ko mettre na le solo ko yeba makambo mo le kandeni en tout cas qui ne le kandeni. Est-ce que le seul noir azaka na mboko oui nazaka na mboka oyo mais tozokota toujours na tous les quatre quoi ya ville province à Kinshasa na cadre de réalité à Kin ouais ça la bongo présenter na le seul noir na lobby le seul noir ayena ba bransard ya kosakana te pour na kofungola bino ba actualité na moto ngo parce que ba te belé ba mi poser ba question ba lobby est-ce que Kin vraiment ça na ba réalité oui Kin na ba réalité na mboka oyo Kin soki au se rendre compte cité ou bien au kangi sentir na yote tikana ebiso ba ko enregistrer on a AVC parce que chaque jour na kati ya Kini a toujours na makambo Kini na makambo ebele ya kosakana te na kati ya Kini soki obimi na tongo on a capacité toujours ya ko bayo nyoloki mukongo na yo mais na suka nango libo toujours na litama to ebite na Kini oyo au juste nana bomi Kini nanya bomi Kini pena na bimisi ba réalité sika na kati ya Kini pena naza toujours na kati ya marche makambo eleka na Kini pe na kati ya Kini nana koyela biso parachute parce que na angle nyonso na Kini ezaka kolela batu baosala baolela batu baosala te bazolela batu bazoteka bazolela batu baosomba bazolela au juste na kati ya Kini nani mtazopema bien tokomotuna nana bakobakela biso parachute kotokweya parce que na kati ya Kini oyo soki obandi kotambola yo moko bana koloba te nazali na mboka nini ou bien na minute oyo naza na enfer to nini yango nakoma na niveau ya koswana bandeko mosusu na bisi bango soki ezalaka te na lie moko boye oyo tokoki oza na capacité ya kosola direct na nzambe ou bien appel moko bobike non oswa te na baange oyo bazalaka na porte oswana bango ebisi bango te botika ngai nanwa soki naye kuna botina ngai so na lifelo te parce que nauti na lifelo eza kongo donc Kini ekomi à tout moment soki moto otambola azopose ba question nakomi wapi pe nazokende wapi namona mutu kotambola makanisi ebele mpo na Kini namona mutu kotambola bazoklaxionne okanisi kutu ke mato ekufa oke mato ekufa te mais azomona ke non aza dépassé aza na nzela nazomona ke non place nazokende ndako nabimaki ata 50 fois na zwi te so akozoka ndenge nini bana bakolia ndenge nini mpe surtout kolia kutu na mboko baloba su te moto olamuka na petit naza na eloko olia te donc tokomobanga to mosuke noni tokomobanga to mosuke no soki okomi kobeta masolo ya mboka oyo okomi olobela nsima makambo ya vie sociale ekomokomisa komisike non yo noza motu ya ntel yo noza motu ya ntel yo totiango makambo na mesa tokomokufa toyeba te ndani abomi mboka oyo tozoyeba te nani nde moto aza à l'auteur ya tout parce que la fois passée tomonaki bien badepute na biso bakweyisaki ministre ya économie bakweyisaki badepute na biso bakweyisaki ministre ya économie balobi ke no dollar ezobouge te na biloko ezomata bato nyonso na mboko baolela toyebi te baolela nini oyebi te nani yango azolela yango omoni ke no ndeko moko Jérémie Munyoko abi boye ke na mboko tokoki kosutuka kaka boye omweka tolali tolamuki te tokosutuka kaka boye tokoki na dibuti fimo tozwa ya kosakana te na kati ya mboko soki moto abimi kaka bike no ake na niveau ya nani ya wenzi ozonga na stress atuma bato bakomozonga na stress na mboka oyo soko bibisi kitunga tozoyi
bateke no kitunga ya mutu akozwa kitunga akena na likanisi kino naki kosala wezi meto okoma kuna ayikozonga na susi ozonga na susi pwani parce que à tout moment biloko ezomata na marché à tout moment na angle nyonso bato baolela toyebi te nani yango akendaka wenze oseka nani yango akenda wenze aoseka yango amona ke non trésor kiboyi alobi ke non à tout moment azosambela mpona mboka oyo mais pendant ke azosambela eloko moko ezochange te eloko moko ezochange na mboka oyo à tout moment soki opesi confiance bato ete opesa confiance na mboka oyo na suka tozalaka desi toyebi te bakonsita biso ya mboka oyo parce que population na miniti oyo azolela ministre ya économie ye wana baluki toujours alongwa est ce que soki balongoli ye eza mpenza banga bapartere oyo ekosalaka bato bavivre bien nini oyo tosali te eloba ta bandeko oyo babi nini tosali te na mboka oyo motu nyonso na kati ya kini akoma préféré ke non akende meme libanda mboka pwani parce que soki otuni motu wana eloni ezosalaka yo ke libanda mboka partir na liboso eza nzala parce que abi nini soki nakie kuna vie sociale eza facile eloni nyonso eza facile na 21e siècle oyo tobanda kokanisa ke non nde tokota 21e siècle makambo boye kochange tokamwe mutu nyonso te no oyo etikali boye mutu nyonso oyo totikali boye toyebi te na kati ya mboko tokende wapi ate kini yana barealité kini yana barealité mboko oso baexplike oyo tokobunga mboko oyo nakomprendre te na ntango akatamana okanisa soki oye kini oza trop à l'aise omonaki oza na province bayebi soki lobi okende kini donc olala te jour wana ozopose bakestion bi te nofuna kende kuna il faut parce que tobanda okanisaka ino kini a bien mais au contraire nyonso eza ya kokufa na miniti nyonso na angle nyonso na mboko eza ya kokufa toyebi te na angle na mboko tokoloba nini ezomarche toyebi te na ngambo kuna ya matembele eza cher matembele oyo tozosala na mboka na biso moko matembele oyo bazolona na mabele na biso moko mabele oyo nzambe apesa biso mabele moko ya bien mais matembele komo oleka na mosui na cher réalité kini matembele komi recherche cher donc omonaki baloni na bateki donc compréhension eza ya baprix omona moloni ye mpe azoloba keno bagraine ekomi cher toyebi te soki réellement ke non eza par rapport ya guerre oyo eza na Ukraine na Russie soki keno eza guerre wana nde moto esalaka meme matembele emata na okamu sosoda matembele oyo ezouta na mabele na biso moko matembele ezo emporte te eza ya biso moko awa bato deja baolela na kini bato baolela donc soki keno otuni moteki obi noki ya matembele okoniso na bapondu boye eza matiti ya biso moko azoyebina yoyebi teke mboka deja eza kokufa mboka eza deja ya kokufa yoyebi te ogiste eloko nini yango eza ya kolamuka na mboka ogiste eloko nini to na kati ya mboka oyo soki ovivre yo moko omona mpenza keno te osiliki yo moko mpenza olamuki na kanda mboka oyo eza le sel mboka oyo keno soki opesi motu mbote mpo ndimelo bonjour eza possible donc eza problème mpo alobeloki aza bien eza problème donc motu nyonso oza toujours sensi ya koloba so opesi mbote olobaka naza mwa bien mosusu etie wapi na mboka oyo donc na kati ya mboka oyo tozwi te ya kotambola na kati ya réalité ki tomoni combien population azolela na angle nyonso population topose baquestion akende kosonga na bamandundu akende kosonga na batikapa ake kovivre ne na province parce que capitale esika te donc yango nyonso uswati mbokatie nyonso uswati villageois nyonso bakomi kopekisa ye koya kini ye moko komi koboya koya kini soki oyebiseke mutuka eza na koya kini aoboya mwa nini parce que oyo abale kokanisa ko tomona te so biso mo atosufrir ebongo bato bauta baintérieur baoya movivre bovivre ndenge nini tekini na baréalité tekini ya vraiment na baréalité donc mboko osi baexplike yango te wana capacité toujours ya kopose trop de questions na 22e siècle oyo tala niveau ya lipa na 22e siècle oyo tala niveau ya lipa bomona oyo eza 200 fois lipa 200 fois boye yebisanga lipa oyo toomona 200 fois oyo
et vous avez la capacité nani na kolia lipa oyo nani donc on a que non moi na oyo na 8 ans soko pese lipa oyo amo le kolo manquer respect moi na 8 ans soko pese lipa oyo amo ko manquer respect donc tu éviter na mboka oyo to simba nini koto pe na niveau que non ya nani ya bandeko ba yeba ko sela biso ba farine ba midema kuna kutu koloba te midema lobi que non atikali juste na stock ya suka oyo azoye ba ko livrer tu éviter mboka oyo lipa desa so tela auto bano yeba kala kanga journée te mboka oyo non tu ebate na kati ya mboka to kolobela nini kala to banokanisaka lipa oyo akanga journée soko oliango to obosani journée ya mamolia metala lipa oyo 300 doni naza na maboko na ngai naza na 2 mapa nana mapa ya one yabo eza 500 ya 200 na ya 300 kala to banokanisaka no lipa ya nani ya kanga journée soki oliango ya 200 nango ofo bosana bango etali kolia mais lelo toyeba te tokomokili wapi na mboka mikolo eleki tomonaki bien Janine Mabunda mama Janine Mabunda akotisaki lipa oyo na assemblée nationale tokatisaki no ndenge akotisi lipa oyo na assemblée nationale makambo ekoki kochange mais tala lipa na cadre ya réalité ya kini parce que okuti eza sijo tolinga tolobela te mpo eza kaka na sijo eza déjà affiché kozala poste téléviseur na bino oyo tozala besoin kobetela bino lisolo mais ozala juste chapeau nanga mpona lakisa ndenge nini population azosouffrir ndenge nini population opose baquestion ndenge nini bato ebele baolela ndenge nini bato ebele baoselamante ndenge nini bato ebele baopose baquestion par rapport ya réalité ya kini te kini ya baréalité soki nanu lipa eza boye lipa oyo toyebikena na ntongo lya soko lamuki il faut la capacité kozwa mwa petit déjeuner na yo tala lipa ya 200 ta lipa ya 300 te kina na baréalité fort okosoyo bastudio yango te okoyi mpe kokufa to na mboko etikalika mokie tolali tolamuki te biso nyonso tokufi na biso to à tout moment na cadre ya réalité aki bato ebele baose plaine ebongo eloko esekisanga tala nguba oyo nguba bomona ngo nango nguba 100 fois nguba oyo eutaka libanda mboka te nguba oyo eutaka nango te keno emataka avion te nguba oyo eza nguba oyo ezosalama awa na mabe na biso moko me nguba emateli nini 100 fois donc à tout moment soko olingo déjeuner na mboka oyo il faut oza na capacité ko dépenser plus de 5000 fois na muka pona lipa mais ko tozoyeba te na mboka oyo ministre économique kutu nda boye moko amitiki na ye déjà baboye pa ba député balobi non afana parce que a échoué bani pona angle nyonso population zo se plaindre na angle nyonso population zo lela na angle nyonso ba nyonso ba poser ba question to bandaki kokanisaki na kati ya kini lokola baisine eza ebele ya bamapa awa bakoproduire biso mapa tole na facilité mais au contraire bango na bango bana bango mpe bana bapoint de vie na bango bona bango mpe bana bapoint de vie na bango po anini parce que bango mpe baoloba nini ete farine eza pasi nani akosauve kini oyo nani akosauve kini oyo nani akopesa kini oyo te ya kose défoule siko na minute oyo tozoyeba te mpo odéjeuner foza na combien au juste mpo olia lipa na kati ya 22e siècle oyo foza ndeni yango mona mutu nyonso akoma bouge ke non agarde te mofufu na malili mpo na ntongo abete yango na kati ya réalité aki na kati ya réalité aki parce que na mboka oyo soki na olipa mwana moki olela mwana 8 ans oboya lipa oyo mwana 8 ans komolia lipa 1000 francs nga na kamwe mwana 8 ans komolia lipa ya 1000 francs ye moko opona te kanga journée pardon c'est déjà kanga journée ça biso bongo bamapana mosusu eyosala biso ndenge ekosala biso ndenge nini en tout cas tosomi pose bakestion toyeba te nani abomi mboka mpe tokomokende wapi kini ebandaki ndenge nini kala tobanda okanisa na nzembo ya foi congolais balobaki keno ata ndele mokili ekobaluka toyebi te ke mokili ebaluka na baanglais oyo toyebi te ke mokili ebaluka na position oyo toyebi te ke na 22e siècle oyo mbwa okoma na niveau olia gilette
pour azotela aolia nini ayetela nani yango ko boa kele mukuwa otela nani ozana capacité yo sele makamutu wone ça parmi ban parenthèse otobande ko beta lisolo ya makamuta lilipa pona ko lobake non makambo e changer gravement bongo sujet d'abus à lelo ça nini. J'espère que bomonaki déjà bomoni bino moko déjà liboso ya ba poste télévision na bino balancer bino crise o eza lié na hydrocarbure crise o eza lié na hydrocarbure donc likambo etali carburant awa na ville province à Kinshasa et commune donc na soyeba te donc jusque là bino ne bokoza la capacité ya kosunga biso yango nomoni ke na numéro o eza affiché liboso ba poste télévision na bino boza na capacité ya kobenga biso te bokomela biso donc bokomela biso parce que tant to koleka toza na capacité ya kotangela bino ba message na bino pe surtout ya ko dénoncer ba fausse réalité wana yango to bokomela biso to lobaka toujours que notre toza na structure moko et ça que non to bokomela biso boza na capacité que non ya ko pesa juste ba point de vue na bino koloba onini ke no ba konzamboka ba ko sala mais tozaka strictement interdit na quatre émissions tango benga o soit ko komela biso oza na capacité voire même ya osani ya ko finga ba konzamboka parce que na ebi ke no bino nyos ba fidèle ya Central Télévision ebi ke no bozaka toujours pe boza quand même na moi notion ya ko eba ndeni ni ke to ko se passer na kati ya émission oyo to lobela crise ko eza lié na carburant tu éviter carburant ce qui est wapi tu éviter problème ya carburant ça basé par nini parce que carburant comme inde makambu awa na mboka oyo parce que makambu nde comme na kati ya carburant oyo to so ebate ke na kati ya carburant ezandenge nini yango ke no osenga toujours na régie ay ba pe ko balancer ngai d'abord pour na ndeni mufuku pia bato bakomo tuna na kati ya station mufuku tu ne mufuku donc mufuku tu bato bakomo tuna na kati ya station to yebate na kati ya station moi mutuka bomona step wana eze moi mukie mais bato batondi ya kosakana te totala ke non population ne batondeli yo au juste kotonda batondeli yo eza mpona nini au juste ndenge batondeli wana batondeli mpona nini parce que ebele ya bato telaka momona camion oyo nde bomona nini bomona camion na station yango nde ozoba kofournir carburant na kati ya station mais tela bacamion ndenge tondi ebele tani bacamion etondi ebele donc bato ebele baopose bakestion bayebi te ke carburant eke wapi carburant eke wapi ntango nauti koloba no lipa no toosouffrir na nguba oyo eza na mboka oyo toosouffrir na nguba ebongo carburant eke esu wapi soki no chaque jour tosalaka bamarche de santé na ville province ya Kinshasa chaque jour likambo ya carburant kutu ezala kutu ya koloba su te likambo etali ya transport tomona ndeni bachauffeur baniongaka biso baviololaka biso batambwisaka biso no ndeni toyeba kosala donc à tout moment tozala na capacité ya oyeba toyeba nani tekina mboka oyo sala lo carburant komata mais tela no ndenge ni banyonga biso ebongo lelo carburant susu ekomi population osouffrir mpe badifférentes stations dezotekama donc soki ke no moto akomi riche na carburant yaka total donc total nde aza na succès na likambo etali carburant total nde azoyeba kosala bareserve na ye mpe total wana ndeka moto ana capacité do bastation ya total okei omona mofukutu ya bato kane bomona bile na kati ya bastation ekomi kokolane mpe babido kutu bateka suka bia na babido te bakomi koboya makambo etali carburant batekelo na bidon mwani parce que eske kuna na kati ya station pwi nini bazoteka mpe libanda ezoteka mandeni bakadafi kuna ekomi meme ata 1 litre ata tiene na 11 000 nana kokaka parce que na kati ya kini nyonso na le livre yosaki na kati ya kini nyonso na le livre profitaka na faiblesse poza na capacité ya konyonga bato misusu mutu oso aprofitaka na kati ya faiblesse mpo abimisa mwa babiloko na ye bakartouche na ye mpo asombela yango lopango na ta oyo tozoyeba te crise oyo ezoyeba kozala na likambo etali carburant eza basé par nini estce ministre ya hydrocarbure estce aleki mpe liboso ya baétanoloté mpona komeka mpe koaclaircir population parce que mokolo ya lundi passé
tomonaki ke non bayebaki mpe kokota réunion. Est-ce que réunion peut ça passer par rapport à nini? Et ça basé par rapport à augmentation ya prix ya carburant, donc carburant na minute comme au wapi. Donc population doit poser la question, nanu totambola kana passe pour le kabotali carburant, le kabotali transport. Parce que le chauffeur, on a déjà chauffeur na chauffeur, à la carabine. Donc les gens qui sont dans la kino, sont pour le but au tambola, c'est que nous avons tout le monde à boire. Le kabola qui, le long na otamo distance de makolo, sur la commune dans ce mois, moi moto, après moto na okoma place. Donc dans ce temps toujours, non c'est qu'à toujours, dans le bâti, réalité qui te met dans la vie solo, quand on a vu notre petit à distance sur le terrain, parce que tout soit pas point de vie. Donc point de vie à moko na moko, ne peut s'habiller sur ma canisi à boyer pour la pour soit tu as perfectionner, pour soit tu as améliorer, ma bilo mususu otamsu, et cause à ma défaut la carte de réalité qui. Donc il y a moko ni à tout moment, nous avons toujours besoin, il y a combien de navires du solo, il y a combien de navires toujours. En plus, dans ce cas, toujours la riche. À balancer les bisous, intervie. Intervie avec mon ami Somoko. Il y a peu autre que d'écouter la carte station à Kada Moufoukou. Pour y avoir il y a peu à Zopé, ça les Kabotali Karabira. Tout la image au monde de se retrouver justement après. Bon. Et là, on a eu Goloba. Nous sommes toujours comprendre dans côté. Toujours mon nagage essence. Et comme il passe tout surtout qui a brusquement ça c'est comme il passe parmi ceux qui ont raison au pour bitumba ya Ukraine na Russie de moto salarié carburant et mon anaté mais carburant ils ont remonté carburant ça na prix normal et changer était tout ça moi na prix normal mais ce qui ndé ba Kadhafi ba yeba sombi na kata station ba bimi ba ke wote que la bisongo ba 4000 ba 3500 na litre. Mais na kata station soki o patienter na o vani no na kata na mulongo zeliti ba peso espace na yo okei o sombi na yo na prix normal et lo changer zate mais soko bimine na libanda oke so me pas Kadhafi ndoke so bango ba 4000 ba 3500 bon et lo go ranga na moni ya mwana mususu nga na moni na ngezate po toto comprendre te ba nani engine ezoteka na pasi kobile eteka na pasi sona hydro ezoteka na pasi mais station tomoni ya mingi oyo ezoteka carburant ezaka ka total otoyebi te po total ezaka ya bamindele ubi soki total ezaka ya banani poka ba total ndeka moto ezoteka le reste ya bastation oyo natangi wana namoni siki ezoteka nango te oyo oloba yango wana bon mingi bazokimela kaka epai ya ba Kadhafi andimi na ye na po asala perte ya temps aomona yango eza mpasi malamu aluki Kadhafi esika ezali asombi ata na 4000 wana essentiel kaka ye alongwa place azali wana bon bosenga na eza kaka basalake baninga oyo mosusu bazoteka te soki ke baza na baproblème kuna epa na bango baluka basisa problème wana circulation ezonga normal tokomo vivre lokola na 99 ntango barebele bakotaka te tozaowolela bacarburant ozowolela bapétrole yango tomona yango liso sikoyo mais époque wana tozalaka na guerre mais sikoyo toza na guerre te baluka ba résoudre moi problème ya bato wana basisa na bango pour makambo ya carburant zonga na normal. Bonjour papa. Bon, merci beaucoup. Et là on a encore le baisage, to souffrir fort. Toujours souffrir fort biso bato à transport. Le mususu question oyo zo tuna wala question wala yango nde biso pe tozo se poser yango. Donc tozo jusque là tozo ye baté suite de bit et nini carburant ezo mona na te ou bien carburant et mati donc to ye bité. Question wana yango nde biso pe tozo se poser yango po to ye ba réalité ya makambo yango parce que to tamboli nga na utaka na pompage na uti ndeti lobby na uti pompage na ke luka carburant ti victoire na komi na victoire na ponga bi carburant ezate na zongi donc na yeko kuta carburant na baka yawu
na baka yau l'air na komi place wana na kuti kutu bato ebele moyen ozwa carburant eza te na forcément wana nde naye kozwa carburant nde naye kokota ndako mais toyebi te eza nini mais eloko nga nasenga na bakonzi eza ke bakonzi bameka nanu koapaiser situation oyo parce que ezotungisa mabota ebele bato ebele parce que tala na monde ya lelo sans transport donc eza vraiment catastrophique yango wana nde nazosenga ke bakonzi batelemela na dossier oyo bameka nanu koapaiser yango wana nde réponse na ngai donc baapaiser dossier oyo vraiment po tozala quand même équilibré. Merci beaucoup. Bon, naoki ndeko na biso tolo balobi ke faut kosenga na bakonzi to kosenga bakonzi te tango esenga bango nango te bango oyo bakota ba station te baela bango bacarburant biso komo biso to bato bato du jour obimi oyo ozuluki olie toya lobe ezalaki kuta koyinda bakofebe te na bastation mpona carburant gouvernement mo nango te faut kende osenga gouvernement yazomona mambo eleka te mboka babilo nyonso ekomomata so amoni amatisa carburant amatisa oka mbala moko olia mema bato na baliro oyo moto akufa paza tachangoka ndenge alingi lomi bato moko nasomi 3 litres na 10 000 francs 3 litres ya carburant asomi na 10 000 francs aomonaka te ifoka tobandoganga kake no te carburant bamatisaka so bali bamatisa bao tokosenga mpe motu te oyo teketeke se tosenga ngai lomi na kota station nazoi te aosunga carburant te oyo asungaki na kati ntango abimi ayo otekelanga mpe libanda me amatisaki prix bon oya akotisa station asomi na prix oyo ezalaka kuna ntango abimi nango bon moyen ya kokota kuna kozwa carburant ezalaki te ye nde soki okomotekela biso libanda nde atekelenga 3 litres wana 10 000 francs. Alors, bon, total, la plupart des stations sont dans la série, on va modèle pour tout cas d'amour, qui va contrôler la station, on va modèle pour descendre les gars, il faut faire des bonhommes. À part total, on se bat ici, on tient la catégorie à venir à la station, la station, bon, tu évites sur les Japonais. Sur les Japonais, alors, Batika Abisso, tout ça, on va garder Abisso, les Zabala, les Bangwana, et les Mouabia. Pour la ndenga bote so na micho tali bwa mbouteillage ezaka ba ozelaka carburant ta mutu ka carburant batindeli biso ta kongo mutu ka mukie bo siko biso ndo totelemina est-ce que ekoka biso te donc to au final na to mbundi na ba gens oyo po to zwaka carburant non so wana ba monaka te nini na oka kutu na radio ministre wana soki ya nani wana o ba solution mona na kate donc il faut que tu vas kufa après baya to ko bomana bazela sango tout le monde fait mambo débi. Mambo sengeza te ba matisa so matisa mo matisa sida to mesana. Boko sa ba tutege no gate bo matisa. Ali na bino eza bongo. Bote papa. Bon, c'est l'information na yo qui na habité ce que est vrai parce que na vérifié te quoi. C'est Congo dira linga kata coopération na ba station mususu privé quoi. Donc linga kata ngo pona to ko mo la difficulté telle la guerre ya Russie. Bah on va te livrer la biso ba gaz, ba essence, ba bilo mo bongo et ça c'est comme moi vraiment la difficulté. Yango sep Congo selon ndinga na yoka selon ba soux alinga kata ba po ba station comme ebeli na Congo. On dirait cop na Congo c'est la station, bar, hôtel. Donc telle la to na cité mais ba station ebeli et pourtant station bongo za na suka ya mboka pour na ba bilo moko ko sécuriser ba pour na resomba essence. Mais pour nani makambo tel que essence et mati na ngote. Et ça n'a aucun raté. La température pour na cette Congo pe fakata ba liena na ba liaison mususu. Bon, batika na ba ko maitsa ba transport wana. Parce que l'état na biso a fixé non prix ya carburant. Et ça bande ko na biso ba Kadhafi mutbote ka 1 litre 3500. Batika bongo to za biso nya surtout ba congolais. Bazo mona conjoncture to zo vivre na mboko. Donc to la mukano na tongo to lukano eloko ko lia nano. Donc yoso matila mninga sous essence 1 litre 3500. Au moins tozo boumae tant au peuple non toza na chômage makasi toi chômage etondi. Tant au yebisa moto que transport taxi 1500 est-ce qu'on linga ko mat. C'est ça le problème bon zo mona na tête. Mais bate bon c'est la vision de mboka réalité à qui réalité à qui quand la population n'est pas posé ma question. Donc toujours tu ne possède pas toujours la ministre a hydrocarbures victime papa dans la population dans la musana dans les populations c'est lamenté muna mutu ana capacité yako kanisa na ndenge ya kanisa donc muna mutu azoye baté au juste problème ya crise où eza basé par lui
donc mutu nyonso akolamuka na ye donc akuteka na information mona nzela atika na mutu donc mutu aza mieux placé oza na capacité soka telemi bo population ayoki ye ezaka yo papa ezaka yo ministre ezatela musala yo kosala to éviter parce que crise o ekomi basé par nini est-ce que yango neza parmi ba facteur o zo ba kolembisa ke ba station muso eteka parce que ba station na pe mususu wana o ezoteka te wana baza pe na ba gens na muso ba futaka pe bandako ba gens muso ba éviter parce que to yebi trop bien tant au confinement covid ya kiao bato ebele bazalaki na bandako basouffrir siko na minute wana baja wana otoke na bastation mosusu tomona eza ya kokanga baoteka te wana sor na bango eza nini mutu akoki mpe kotrouvele bango solution ezaka yo papa ministre ezaka yo ministre ezaka yo nde mutu akoki kosimba koluka ndenge nini na koluka bapiste moko po de façon population se détendre parce que omoni trop bien ndenge nini mboko ezokendele oyo soki lelo subo matisi carburant parce que tu as vu trop bien que non, mais finalement on est qui est la raboye, mais finalement on est ça la raboye. Ce qu'on a lobby, la station carburé mati, parce que déjà dans le niveau il y a ma Kadhafi, carburé c'est à commander. Ce sont un gambo ya bino, carburé sur le mati si population en vivre ndeni. Population a conçu ndenge ni piste ya ko vivre, parce que mikole koya lisusu, population en a besoin à son misabino na place wana. On ni bino bo servir population pour lobby atika na ba dette morale ya bino. On est bino bosali pour la population pour de façon que la population a kanisa bino pour lobby sous na même pas place wana parce que lobby et comme le sou que non boyer sous luki de façon pour convaincre ou bien pour corrompre sous population pour de façon à tenir sur la place wana mais au cas où au juste pour me mener biso nini comme apport na bino comme apport na bino to ko kolobela nini kila ndenge nini bandeko na bandeko muna mutu ana donc akomina ko baye alobi to kolobela sou bino ni tandis que bino nyonso bomona bino nyonso bomona to yebi ke bino bofuta na bino transporter bino botia na bino carburant te bokena na ba station te bozana ba place bozwa carburant privé pour na bino na ba ran na bino mais ce que population azo ba ko souffrir population se lamenter alors ministre na biso auto linga mingi hydrocarbure Didier Bidim zana capacité ya kosunga population pe pesa bango message clair bayeba que nos problèmes ont été basés par boy ce qui est par rapport à crise où est ba ko se passer na guerre où est entre Ukraine na Russie yebisa population que non eza par rapport ya boyeboy eza le quoi ndenge lipe mati donc ba soti kana même pas ko expliquer ba tout lipe mateli par rapport ya nini au lieu que nos communications ezala au lieu que nos bale kana itano ikena cadre ya réalité qui ba meka ko expliquer population que tala na minute oyo elo moko ko koma boy elo moko ko mabo to bande ko mona ngwa tout moment tango ba ke ba de ko se ba kisama o bande toujours ko ya na ba média pour na kolobela et bon ndenge ni mboka ezokendele oyo boko kolobela ngote carburant mati et mati ce qui est mati te mais nga lobe mati poani parce que dernièrement na zaki na station carburant ezoteka na 2200 donc na kati ya 2200 wana soit le kola okei na 2500 ba otekelote donc po ba tekelo faut que na 3000 nga na kamwe litre ya carburant na station eteka na 3000 wana na total non lo parce que na kitaki sur terrain na soit kita ya ko meka ko vérifier ba prix ya biloko ko vérifier ba prix ya carburant zote comme 3000 par litre. Mais bazo exigé pour ceux qui ont 2500 ba que l'autre. Donc il faut pas que l'autre faut en 3000. Mais bazo boya makamotali bidon. Ceux qui non oza onose la carburant na groupe. Oza obligé faut même un groupe pour nous na mutu. Boko mwana ko kuna ba tsela oso ke na bidon ba que l'autre. Donc ba condition et comment tele makasi pe kune komi bitumba kande boka ba témoignage ba ndeko. Bande ko ba kune komi bitumba. Yango na ndeko moko bienvenue. L'essence toto kitina inde azana capacité ko solo la pela ba de so mais comment fait-il que station il faut ça la pour que de façon mutu musu carburant ko style la ye na mutu ko so na moto na ye na lié au carburant ba oteka te mesa station au juste boseli ba tuwana boseli ba mo likanisini pour na bandeko ba oteka te pour na bandeko ba oteka te boseli ba mo likanisi nini Jeremy Munyoka bazali mo umu ya nkolo azuite ya kosambela mona bitinda nzango azuite ya kosambela elongo na les assoiffés mobimba ko ekuma makana ye moko nani ye moko o balobaka ye moko nani raison qui pose alors tu as composé ma question trop par rapport ya mboka oyo par rapport ya mboka oyo kin to éviter kino to mokende wapi
na kati ya kino mutu nyonso azoselama te, na kati ya kino mutu nyonso azolela, na kati ya kino mutu nyonso apose bakestion, na kati ya kino mutu nyonso ayeba te tokomokende wapi. Nani akoki kosunga biso na mboka oyo? Nani akoki kopesa biso appui na ye na mboka oyo? Nani akoki kooriente biso na mboka oyo? Mpe nani akoki kolobela biso na mboka oyo? To na kati ya mboka oyo toyebi te. Palais du peuple eza wana badepute bozala mpona kolobela biso. À tout moment boyaka kotelemaka so baliba telemisa lwa moko boye oyo eza contre bino wana nde bote bani koloba. Mais mpona koloba na shit ya mboka oyo toyeba te, tokoki kolobela nino shist mboka oyo eza ya kodaye, eza ya kokufa. Tozambela trop melongo moko esimba te. Ti omona nzambe kanda eleki abomi biso nyonso na pongi tokufi. Mpo tozoyeba te na kati ya mboka tokende wapi, kolia eza pasi na carburant ya pamba. Carburant komi problème. Lipa wauti komona bilili tala niveau ya lipa ya 200 oyo tobanda koyebaka. To mokili epaluki au fur et à mesure etikalika tobanda koliama. Etikaka tobanda koliana. Yango moni groupe intercession la grâce bazokoba kosambela mpo de façon ke mboko ekende liboso, mais au contraire façon baosambela nzambe bazofungola mais bato bazosimba makambo bazo bakopesa te piste de terrassage okende moto akoki kopema. Toyebeti na kati ya kino tokende wapi, na kati ya kino tozokende wapi, nani akoki kolobela biso na mboka oyo, na kati ya bastation nyonso eza ferme. Toyebi te mpona bapoke infomwama esenga nini. Soki likambo etali kende okomatisa prix ya carburant, mais ministre ça n'a capacité de se décider bino moko kino na ministre ya finance bo exige makambo nyonso bikeno na mitso to aboye to matisa carburant bo matisi que population a souffrir ninga zo souffrir wana to mesa na biso ata transport comme 7000 to matakaka, to mesa na biso ata transport comme 18000 to matakaka, parce que biso to yika ko accompagner bino po biso to fana biso la carte de réalité kati na kini oyo to ebité eloni ezo marcher. Avocat koute bote makana nzete yango moko ebimaka na nzete yango moko, mais tuna prix nango eza problème. Tozoyeba te na kati ya kino tookende wapi, toyeba te na kati ya kino toosala nini, nani akoki kosunga kini oyo. Église kutu bazosambela tozogene mpo na mboka oyo à tout moment keno tookende pembe na baélection bokoluka su totya suka bino na même place. Ah non, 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 wana vraiment te, wana vraiment te. Na minute so élection ya tour oyo nazolobela bino ba téléspectateur bino bolinga Central Télévision bino bolinga réalité akini ne mission bolinga trop boza na capacité que non na élection na biso ya 2023 boyeba nani yo botia na place mutu moko te ayi na bino mo polo moko boye ona vers amadesu ou soit na vers ya loso po bopesa ye ba voix à tout moment boyeba eloni boana besoin kosala biso moko toyeba to fona miso. Parce que dans la minute où il comme soko ngolobe la boy, oh yo ça mutentel, yo ça mutappartient tel, mais tout le monde par rapport à la situation qui s'est passée, rien ne marche. Et l'homme est simba, et l'homme est au simba. Tu m'as dit que non, na ba niveau que non initiative, ou que non chef de l'État qui n'a pas. Parmi ma camo bande koloba que non, à cause de la mboka oyo et comme rose. Appelle même l'ensemble qui n'a bande ko bazali banda bazonga. Et bon c'est bazonga qui, de ngato sukandeni. Bandeko bazali banda o ono boya soki bazonga ki vraiment na pelle wana to linga to suka ndenge nini soki na biso moko déjà bo to souffrir donc et comme à tout moment soko on a besoin oboko la mboa il faut yo moko non se prendre non en charge yo moko vient en charge bon mboa comme il y a Gillette na 22e siècle mboa comme il y a Gillette na 22e siècle yango moni à tout moment na ebisi que non prophète Christian Mayele na ebisi à tout moment tant bo prophétisaka nzamba olobela bino ni mpona mboka oyo à tout moment bo lancer ba message nzamba olobela nini mpona mboka oyo parce que na kati ya mboka oyo à tout moment tokomi ko se plaindre trop to ebite oni to sala te nyonso to sala kati ya mboka melo mote simba oshisi na kati ya mboko so esimba te vome kutu nzambe alalisa biso tolamuka te ke bobo mabiso na ndenge tovivre oyo eza batorti lipa ekomi problème soki no lipa ya problème ebongo bamisuni ebongo babilo mosusu na kati ya wenze tolobela yango su te augmentation ya prix ya biloko ou bien hausse de prix ya biloko na kati ya ville province ya Kinshasa ekomi kutu ya koloba su te ekomi nekanda. Donc yo mo na boso ke na wenze obane ko seka vokota soko bibi foka ngelongi point parce que population ozonga na kuna ba stress to éviter na kati ya mboka oyo to zonga na discours ya ye moko le père o lobaki to miswe la charge ou bien nini
ou bien tu as toujours aligné le peuple d'abord. Jusqu'à les questions t'ont posé. La population se retrouve dans Nîmes. Il y a un côté qui a venu, Moutounion, ce qui a été Moussala Mone Simbate, a commis de Djoko Lukanzamba Benguié. A commencé à l'église, autant a venu, 7 églises, 8 églises, nous sommes par rapport à Nîmes. Et ça par rapport à la conjoncture et à Mboka. Et ça par rapport à la conjoncture et à Mboka. À tout moment, on se plaindre. Réalité qui on est dans le belate. Dans Mboka, on se retrouve aussi caméra. Dès qu'on a descendu sur le terrain, au moins la population, on a filmé au silica. Alors, à table aux yeux, ils sont habillés. Nana ko changer les bisons Mboka. Nana ko changer les bisons Mboka. S'il vous plaît, à tout moment, nous allons répéter Koloba. Vous avez toujours la capacité, il y a comme la biso na numéro où ils allaient afficher le poste de télévision na bino. Tout le bien que non, au ben na biso ta mo comme la biso. Ceux qui vont comme la biso vont dénoncer ma fausse réalité. La réalité quoi c'est pesa bino te wana na kati ya veni na bino, na kati ya komi na bino, to kitana mu fuku ya ba caméra na bino. Mu fuku ya ba caméra na biso pour nous sona bino. Parce que les camotes les carburant et tout se batté, tout se batté. Tout se batté, nous sommes tous dans la moko et Talibanda. Nanguba et Talibanda. Nalip et Talibanda. Matembele comme Talibanda. Donc nous sommes tous dans la moko et Talibanda. Donc la carte mboka ol, ceux qui ont biloko bisomo to salelaka, et ça juste ba kuluna. O bisomo to e ba ko fournir na mboka ol. O ça meilleur ba congolais, et ça ba kuluna. Donc à tout moment ceux qui n'ont pas kamotali kolia, et ça problème. Et ça problème na mboka ol. Et ça les seuls mots qu'on se met côté là yo, on soit accompagné dans cela pour venir. Moi le qu'on a collé là pour kabila mon a été. Na mboka. Na kati ya réalité qui to kana kanisa keno banaka to kanisa biloko ko fanda ko women en zoom mais lelo ceux qui n'ont sala qui est soko yé ba ko pete no masolo parce que bani loko servir yo. Bani loko servir yo te. To lobela nini? Na minute soki que non, pour de loko e marché, comment la ngona dénoncer? Dénoncer les locaux et marcher dans Mboka. Et locaux moko. Et locaux moko te. Il y a un moment où nous supplié ministre hydrocarbures. N'a pas que nos populations a tchon lisou lisou n'est pas que ministre économie. Dans ce bout il y a que nos populations a tchon lisou misou baluka tout balongola sou yo le connaît ba oti kolongola ministre de l'économie. Poni parce que ça parmi ma faiblesse na bino moko lobby comme aboyi. Nous sommes chef de l'État au Salaté. Attaquer Bino là pour nous dans la tâche là. Mais pour mes amis, aujourd'hui charge nous sommes au na mutu là. Charge nous au bio au Salaté. Mais nous c'est ça que non, autant la Bino. À tout moment tu dis que nous bio au Salaté libre. Pour les canabiens dans ça vous avez besoin de transporter. Ou les locaux font la Bino c'est là. Autant on a pas sirène dans les autres font la Bino, besoin les cas sans problème. Et vous on puisse se mettre en marche de santé chaque jour. Les transports vers moi là. Pour nous tous ce qu'on même en tout cas alma mata otuye pour mon mati boni yo éviter carburant santé parce que faut qu'il y ait une station là 4 heures il y a un risque de population comme ça 4 heures yo na kina moto na ye pe mulongo système à mulongo bomoni bilili neni batu ba tonda kina kata station mais mutu kaza muki ya simple one donc chef akomuta na peke non il faut fournir na total na mo babilo mususu wana mais o etali o ke no muna bi se débrouiller on a la station sur la basse. Maintenant, on va dire on a bossé en ligne. On a toujours que TV Sambo. À chaque fois, on a toujours TV Sambo. L'autre, les gars qui juste tombé dans le solo, où ils ont lié la crise, où ils ont basé l'hydrocarbure. De éviter. Kouakou tu vas le sauter. Les cabas Kouakou te mettre sur le sol à monter. Moka te mettre sur le sol à pouvoir te. Qui n'a 22e siècle, tu sais la carte. Mwinda ya teti kwa lo mwinda osoko talo la mukinyo soko mimi eza na 22e siècle tukuti lo likambo kwa kutolo bakate lo to lobela ki juste likambo etala ki carburant yango na osenga toujours na ministre mais respect papa na manke yote lobi pe lo kwa mabete donc lobi bien que non mais respect na yo ministre papa na biso Didier Bitim papa na biso et toi makamita le carburant et cause la malade parce que population on a besoin pour créer sérieux. Oui, vous savez, Christ est basé par nous pour communiquer le message malade. Ce qui fait les Cambodgiens qui ont une augmentation, il y a carburant, vous avez la capacité à Koloba et vous avez la malade qui est population active dans le monde qui est population a la capacité, il y a causé la matin dans les Cambodgiens les carburant. Voilà, donc comme il y a une émission les acquis
te bongo nazalaki bongo assisté na ye moko assistant pro avec assistant pro Didier Immortel sa côté la production kuna Monsieur Berimar Mabote Bele nayebi kena bafanatique nyonso elaki ngoyi c'était kozala besoin ya kokomela biso ape na besoin produit na yo balobela ngo babeta biso na cadre ya réalité ki posité te eza na capacité ya kobenga balobi bana mpe ya la grâce balobi bana na grâce balobi bana na grâce bana ya la grâce abengi no kobeli bana na grâce bazobongisela pere na bango bazobongisela mutu na bango bazobongisela pere na bango moko mobange na manifestation oyo kozala bongo le 24 avril abi anniversaire ye moko ya le 7 mois bazalaka bongo na ville ya Jésus chansable na foto bazomilengela bachampagne ya kafukafu simulu na seti tabasa kote file ya matungulu na pilipili ya zokite babi kune koyinda nde le 24 avril oyo babi le 7 mois akozala gratika na grâce otali bongo baninga ebandeko Kinshasa ebandaka na kitambo baninga ebandeko Kinshasa ebandaka na leyote lelo oyo bana kini bozwaki te ya kopose baquestion boloba nani akoki kolobela bino ok Centrale Télévision epesi bino opportunité ya korépondre na baquestion oyo bozwa te ya kotuna mboka ya kaona anarchie le 24 novembre 65 date ya mbongwana